Et ça, il y a oyo bandeko balandi bazo komaka er nyoso ko tunaka balobi mama siarambo yo tolinga kai makasi kasi soki tozo tala ina ba chaîne mususu tozo mona na basali ya nzambe mususu bazo kritikaka ba mususu balo bazo loba mama siarambo tabakisi ba mususu bazo loba mama siarambo lingaka kote ya te oyo bato ba mitunaka pourquoi bino basali ya nzambe avant de sembler la moutou, il faut bapper sa bombe. Il faut que mon père me quitte et belle. Surtout, maman Siaramboyo. Je ne sais pas si tu as un message. Pourquoi maman Siaramboyo, si tu as directement bon caca, tu as un bon liboso? Nam ta la iri, raire maridoubi wala doli. Maman, n'a siara, pardon. Et ça, ma balise, pardon, maman. Non, bâton, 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 koko na ngai pe bazaba musulman ena ngana lo baboye yo ozoteya yo za ngambu ya christianisme oza chrétienne bato ozo kamba bato bandimela yesu lokola mokonzi pe mobikisi mena islam bandimela yesu lokola prophète au moins te ketangu yo za wana lokola osangisi o embrasser deux religions la non eza te ke na embrasser deux religions te na bozo lo wisa bato na le bi eza eza non eza bomote matu na question. Ah, on a Congo. Rotten la biseau pasteur mon côté. Oh, vraiment, Bassan. Bassan, la ranza, mais Moussala, mon goût et le mot bani. Oui, oui, oui. Question, on a fait. Ma gauche, toi, tu vois. Oh, t'es sur le mot d'Ali. Parce que, et comme la Bassan, la ranza, mais il y a buzz. Oui, c'est ça. Donc, il y a aussi la ranza, mais pour la buzz, YouTube. On a fait la chaîne, il y a YouTube. Donc, on a fait la chaîne, il y a. Pour créer un bien, à comme n'importe quoi pour la baninga, à comme n'importe quoi. Nous sommes vraiment contactés dans la vie privée à l'artiste. Donc, on a un Sony, peuple de Dieu, on a un bunga. Mais maman, ce qu'on peut faire, c'est que fisque quelques personnes, on a un bien, c'est la ranza, mais on a un bien. Nengi longo ba. Nengi yo zali ko to mama sirata mola bana droite. O asale la nzambe vraiment ya solo. Yo pe tangila biso ba sala nzambe oyo monaka. O nzambe pa l'action na révélation na obité oyo azo sala musala malamu. O azo tambala obanga nzambe tulingi o tangila biso bango pona bato pe bazola nda biso ba comprendre pe ke maloba oyo koloba e ko sala bango pe malamu mama siramboyo. Bote mingi na bandeko ebele o bozali partout dans le monde bozo tala biso na chaîne na bino chaîne de révélation chaîne de guérison Siaramboyo TV na ebike eloko bosenga ki yango to salango na zasi na zalinga imo kote tozali ensemble na ndeko na ngai katu o bapengi katu chibangu to yambeli bino moto bosenga ki biso mbala mbala bolela ki mingi to ka mama Siaramboyo tozana bezo ya mituna o bokomela ki biso nde yango to tunela bino po lelo bozwa biyano ya ba question na bino sans plus tarder na yambela bino invité na biso boni mama Siara. Oui, ça va par la grâce de Dieu mbote pe na bande ko nyonso o bazola nda biso na ngonga o avant to banda emission na biso to gumbi mituna biso po to kumisa nzambe o ya ndimili susu ko kuta nisa biso na mokolo ya lelo. Éternel Dieu tout puissant, le trait de miséricorde Kombo na ye sanzo lama, kombo na ye neto lama. Kolo te recommande emisyon ya lelo entre tes mains saints. Ma enyon soto ko solo la awa, tike te molimo santu na yo a dirije biso pe a kamba biso. Risons nyon sa o ezali ya yote, ezala mo sika na biso dale no puissant de Jésus Christ de Nazareth. Tolo bibongo, merci Seigneur Jésus Christ. Merci Seigneur Jésus Christ. Merci beaucoup maman, je nazasi bato mingi balandi biso ba sepeli nzambe déjà zana biso potie biso déjà na maboko nzambe. Amen. Et na sepeli beaucoup plus na présence na yo et c'est on a ba na nzambe nyonso bazo landa yo. Moi un mot li solo pour la maman par rapport ya nenge to solo laki. Et bato tout oyo balanda yo de partout dans le monde oyo bato ba mitunaka. Pourquoi bino baseli ya nzambe? Avant de sembler la moutou, il faut bapper sa bombe. Il faut que mon père m'aide à belle. Surtout, yo, maman Siaramboyo. Je suis là pour vous dire un message. Pourquoi maman Siaramboyo, si vous avez directement un bon caca, vous avez un bon liboso. Pour ne pas aller trop, maman Siaramboyo, maman Siaramboyo. Normalement. Et on a tout le bail que le photo est en bas. On a une question. On a une question.
pour la réponse ba yoka wana na ibite bon mais écoute on a robax ça ba emingi ba tala rabiso ba lobi c'est comme si évangile est commis à côté donc ba na nzambe belé ba komi na besoin ya guérison or biso to ebibi lobi quelque part bozu ya ngo gratuit grâce nzambe apesi mino gratuit bo partageant on peut gratuitement mais comment est commis à côté ka mama na ngai. OK, merci beaucoup na papa Katuti Bangu, merci beaucoup na papa Babukasa. Nzamba pambola bino, nzamba pambola pe bandeko nyoso obozuli baku ya kolanda biso na ngonga oyo. Na tozo répondre par rapport à ba question obobenga ki ba journaliste na biso. Nde ba singa mama serambo après prière lelo penda il faut en répondre. Donc bana nzambe peuple de Dieu balingi bayeba. Pour ça, na lingina répondre la première question. Oyo papa Katuti Bangu uti kotuna ngai. Ko bonne la pona muntu eza facilité. Et belé ya batu, eza na basala nzambe belé. Oyo akopesa yo prophétie. Oui, apesi yo prophétie. Papa Katu, na mono za bitumba makasi, tala basala yo boué, libotano eza boué. Mais azoko ka kolongola eloko ya monité na vie na yo. Akoki kopesa yo message, oui, il faut bonne la makasi. Ta mususu degré ya bitumba wana ezali. Ce qui est dit, papa, quand tu as bon de la temps, tu as bon de la dengue, biso as bon de la terre. Donc, Bible le Bible, tu as un problème, tu as un zambé, tu as une solution à un problème. Donc, il y a un peu de l'évangile, tu as un peu de bon nom. Tu as bon de la pona moutou, tu as une alliance, tu as un problème, tu as un peu de la zambé. Au moins, il y a un bon de la pona moutou. Au mot à peine si je n'attends pas si mon tout prophétie pour biso ba oh on zamba tient donc à tina biso à tina don et à prophétie n'est guérison et on a battu bela prophétiser pour na yo mais à guérir yo t'es na problème aux anango alors coco t'as bitumba la famille oh ezay yo t'es coco t'as likam na alliance na bongo babagi papa bukasa obongate en kendeli bosote baloba ki ya ko balate a robotate mais maman se rambo ya koti likambo na yo aza famille na yo t'es aza membre famille na yote mais nzamba recommander nga to bondeli nzambe nzamba yebisinga isiarambo yo pona papa bukasa yebisa ye asala offrande asala boy apesi biso ba directive tongu to bondeli nzambe so moyi bandeko bazotato la monene nzamba mama siarambo miso ba pesa mbongo te eza ndenge nzambe a recommander biso tongu zo sala offrande wana yango ko tele misamo panga na bomo ina yo yango nde ko bundela obitumba nyoso ezo bundisa yo eza pona mbongo te yo ko misa $500 par exemple $1,500 to $1,000 to €100 yango nde mute ko longola bitumba eza na vie na yo so lobi ke il faut tongu pe ebela batu ba sema pe asali offrande mais asali offrande aza na kata motema na ye apesi yango na motema mobimba te bitumba wana tongu na zo kota yango eza facilité d'esprit wana etika nga kimia te ekolanda na kati ya foyer na nga ekobanda ko omonaki biso ebele bato ebele nga mona basala nzambe ebele mutu akoti na ofrande mapuye na ye mpona ye te eza facilité ya kobondela mpona mutu nga natika mbetu na nga un mois naza marie me na mobali na nga yebi ke siara ndenge aza bongo azobondela na se privaka makamusu ala besprit ona etika biso kimia te ekoluka ekota na foyer na yo ekota na bandeko ekota na bana na yo ebanda kokombatre yo omona pe ebele ya bato mona azosalela nzambe ma aza na mozindo ya kati ya likambo te kala meme likambo po balobaki profese bimaki na 2020 année 2020 eza année ya elevation nzambe akofongola yo nzambe akopambola kaka makambo oyo baprofesi bapesaki yo na 2020 na 2021 kaka yango wana ozovivre yango sikoyo oloba nini ke basala nzambe na apesi bango mbongo na nga baobondela ntango mosusu baza na don wana ya guérison to atali bitumba oyo eza ya ngai te so nalanda bitumba te na mosusu abandika misusu emona babengaka aza na paster nabondelaka mpo na ye abandika priere boye basilisi te amona paster ayambaka yesu na telefone te potan mosusu makambo oyo amonaki ntango abandi kosa elo priere makambo oyo amonaki babitumba oyo abundi atali abi makambo na okoka te eza ya ngai te natika na nga alo mama siarambo oyo ntango bobengi ye nzambe apesi biso bamessage na pesi ba message na ngatala nzamba lobi boy photo sala boy alliance oyo zo pesa offrande oyo pesi wana yango ko telemisa mopanga na bomo ina yo mama siara mwa litono e sala mwa malamu oui o mela pe mwa soyi parce que na moni mwa rage ezali ya ba réponse oui mais mama siara kolanda koloba na landio malamu na landio na boke binyoso tango lobi ezala ba dimension par dimension. Quelle est la différence na basa na nzambe oyo ba pesa ka moto prophétie
à salier l'IPA, à stindi moutou naba directive, oui. Solution est zoamité. Mais yo sali prière, pas même koutou, une semaine, deux semaines, moutazui solution naï. Et ça n'y est la différence wana. Yo bonne la moutou, au bonne le pona moutou, et sali tant ou laïté, une semaine, moutazui guérison. Ok, quoi yano la biso. Ok, merci beaucoup, papa Bob Boukassa. Merci beaucoup na bandeko nyonso bozo landa biso na ngonga oyo. Na lingi na répondre na question o wuti ko tuna ngai. Olobi mama seramba yo nini oyo esalaka différence. Différence nini ezalaka muto azana problème c'est toujours o bondeli pona e muto azu solution. Muto na muto azana don oyo nzambe atie kati na ye. Nzambe atie don ya prophétie kati na ngai, atie don ya guérison kati na ngai. Et mutazan a don ya parole eza évangéliste Joël de Nazareth mobali ya mama Serambo okay. Papa Joël sokote ya au monde en même na ka char de poule donc eza don o nzamba te kat na ye et don ya guérison na ya prophétie nzamba te kat na nga bon mama soyi to comprendre bien oui. Na kat ba ministère ya nzambe oui. Yo za au moins na deux ministères papa pas za na ministère mon oui. Parce que confuser ko ta ba sain na nzambe belé au moins la mosse na nzambe moko ana don ya parole. Neko akomi ko luka yemoko akotisa prophétie akotisa guérison akotisa nyonso yangwana monaka epesa ka un peu tourbillon. On comprend. OK, na lingina répondre monkié papa Bob Boukassa. Omoni na ministère nzamba benga te mutu na mutu na dona ye. Muna mutu tanga appelé ye nzamba bengi albi siarambo na tio na don ya guérison. Na don ya prophétie mais lokola nzamba pesinga ba don mi bale wana na za na don o ya parole nzamba te kat na ngatende na oti ko expliquer a pesi yango na papa Joël mais au moins na pe na basali mususu nzamba tindio ka po yembela ka ye atindio te poza la pasteur atindio te poza l'église atindio ka ka ko yembo yo zo yemba na kata ko yemba wana pe au moins na batu bazo bika na kata ko yemba wana okay, e mutu musu pe na parole azo teya ya defona za la papa Joël azo teya na bando lela. Mukomsu mwana nga tuninga lobi mama so papa zote ya poni olelala. Donc na oka na na santa ka lok do na oka do puissance moko o ezo bimaka. Donc oyo ka pena ba rema. Oui. Donc mais ce que ezala ke mutu mususu nzamba bengi ya lobi na tie yo pona guérison. Ezo pe nga lelo na bi nzamba tie ba donc kat na nga. Atie nga don ya guérison na prophétie. Mais na ba donc mususu pe nga na ngote bande komsu ba nango. Parce que eloko ezala ma ben na kat na biso ba sala nzambe. Sale la don o nzamba pesio. Soki nzamba te don ya guérison kati na yo, zalaka na don ya guérison. Soki nzamba pesio don ya parole kati na yo, zalaka na don ya parole. Koluka te soki nzamba pesio don ya prophétie, olobi nga il faut na za na guérison po ebele ya basala nzambe. Bazo bonde la pona batu me batu bazo ko ka kobika te. Voilà. Na za na pasteur na nga na bonde la pona ina ne yango to bonde la akaka. Makambo zo simba te me. Makambo uti na nga na 2020. Tant que tu côté 2021, il faut nous ambassader là. Ce qui vraiment nous a dépendu de l'obé la gaye. Donc, nous avons à respecter tout à Zana dans le Zambé à Bengelionna. Maman, si elle a été les Angonga, quand même, ils ont mal à mon explication. Ils ont vraiment clair par rapport à Yabande. Ils ont dit que nous sommes vraiment. Ok, maman, si elle a. Maman, si elle a été lobby au Bounarababitumba, dans ma famille à Batou. Oui. Si vous avez été la famille à telle dimension. Il y a des esprits mususu oh y a ba famille na bango basa da ba alliance na bango oh et contrôlera déjà et kangama déjà parce que yotong o kendaka envers batumoraye oh priele parce que retourner ni oh ezonge la kona sima même si na foyer na yo même si na bana na yo est-ce que il aura ni de et komela déjà que prier kotu mususu tong ozonge na ndaku na yo il aura moi pe komeli yo. Merci beaucoup papa Katuti Bang nzamba pambola yo apambola pe na bandeko msuta msuba luka pe batuna question la mais nzamba pesio yango po tuna bisi ezana ebele o ekomela mama Serambo yo tant msuka po na papa mama Serambo ya bondela ki po na papa Katuti Bang tant msuka po sambela ki po na papa bo papa bo babuni a sale offrande msu ya 5 euros 200 euros ndenge balobaram tu 500 euros mais makambo o ekomeli mama Serambo yo o ekome maye na liwa nazonga mwa sima mke makambo eza ebele tazota la peta ngonga na biso ni jour mususu na fandi na oti ngomba na komi na ndako ko koma kana komi na lingina melati na sengi batela ngama eti mbala moko apele koti bande ko mo babengi ngai ba bisinga mama ya kambangu bisika toza mwana ko ya kangani bwana bwana bandi ko prier deja na soa ki vision na na butu nzambe bisinga koma sur place place ozali
et place na bandi ko kende na bengi chauffeur na nga téléphone ele katé na zui moto to bandi ko kende nde ko to sala kine to zui moto nga bi ah to koza ko na ba mbutage na biso to za moto to koma na direction wana sika to bandi ko kende na ipen to sala accident moto kota na sa remorque ki batou ba ganga donc moto azala ki na simana nga batongé ka 3 épingles nga na téléma batou nyoso ba cria batou batou na balobi accident o ndenge sa moto kota na sa remorque batou batou ni ndenge nini moto la moto abiki ta kufinate na yoka lokola balongo linga na sa remorque ki batelemi et puis tant na télémi bisika o na téléma ki na zone ni matin na ya déplacer nga wana papa katou pa comme sangé sika to téléma ki batou baye babi moto finani muta moto azoki mais maman seramba ya bimi sans problème ok za makambo belé o e komeli biso o ke ndependa ko sala mutu prière boye okutani na likambo moko boye mtu somoni accident moko salamite loko moko mabezi yo na ndila po ko mesika wana te donc batou tango batele babi moto e fa kufa mais batali ndenge moto finani nanga ina chauffeur to zui problème te na moto azaki na sima na biso bazui ba pota mike mike na telemi na changer moto pe na komi na bondeli po na ndeko wana alamuki mama donc za mama sere oyo etokuta na kanango na ministère mama e sali ndeti nge sali na mwa somo ce qui est acquis vraiment ngai tam soupe nga na tikana msa po remorque pitié a été parce que au subir ba combat ya ba famille ya ba tu ba lien moko boye au temps sous ba réclamation na ba condamnation yo zo buka ba kal ba clé mais kasi maman ezay na mituna oyo bande ko balandi bazo komaka er nyo so ko tunaka balobi maman si arambo yo to linga kai makasi kasi soki to zo tala ina ba chaîne mususu to zo mona na ba sali ya nzambe mususu bazo kritikaka ba misusu balo bazolo ba mama siaga mutabaki si ba misusu bazolo ba mama siaga lingaka kote ate ba misusu bazolo donc bazolo ba makambu oyo que biso to préférer ki to yambayo merci d'abord nous respecter invitation na biso honorer biso vraiment au répondre bango to ebite mama likamu ni ele kana kati ya basai na nzambe nayo ok merci beaucoup papa babu kasanza mba pambola yo apambola pe bandeko batindela ki yo ba question wana pour te répondre amen na uti na lingi koloba ba bambali banga kana manga otela mango eza otela na kosa ote so moni ngoka na ndila toza ateza na ngol panga batu mo buke zati mo di mo tango otela bi eh bango eza kitoko makasi vana na bambaka li banga na bambaka li banga le pourquoi ba robanda ko combattre ngapo ba ebi mama si rambo yo azana lin na bango te et loko nzambe ya tekati ya mama seramba yo ndenge bazu bazo témoigner bazo tato la monnaie na nzambe il y a des témoignages mususu oyo zape ke bapesi mutu mbongo témoigner lo ba makambo lo ba boy c'est comme mama seramba ba témoignage pe kineza ele ka pena ndenge azo témoigner na photo ba oyo biso awa ele ka pena ba chaîne na biso ba TNT donc mena ba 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 $200 na ngamo ba tapoto le contrat musa otine lo mama sera na tine lo 5 euros mais la secret ça crédit vraiment alors mutandi ma sala vidéo na makambo nzamba sale li vraiment ata to la monnaie na nzambe wana eza facilité pour eza le logo yo ko convaincre mutu wana tene sala nga vidéo to pesa nga bo eza longa mutu mutu ko linga ta exposer mwana na ye mutu ko linga ta sale loko moko bo e pona mutu bo mona ki asali bo non vraiment et loko ezo sala babundu sa mama seramba parce que mama seramba ya zandenge moko na bango te mama seramba azo sala la nzambe nzambe nde mutu a recommanda ki nga kende na mabeo na bande ko sala bina zongi sio na mokili ko zongi sio nga na tindo na mokili za pona okende ko biki sabana na nga eza pona okende ko pesa bato bazana ba problème ba solution ba problème na bango na te do ya prophétie kati na yo na te do ya guérison donc au bon de la pona mutu ataza na problème alo lenge nini soka ye pa mama si rambo yo a kozwa solution na problème ne to rozonga mwa si mamuke to mona na beglise mususu catholique ba bande kula mso ba ye, ba musulman soki a beto pape moko sala erreur au mona te émission moko pape al, donc a be moko le ka émission a critiquer et toi finge moni ke loko ndeko na ko ki o sala ngote o tika lo mona ngote to kepe na bande ko na biso ya islam
Oti que le monde a été imam ya sali gaf, imam imuswa le gaf. Mais na biso na ba chrétien. Oui, excusez maman Sierra. Place wana vema na moni. Pona na mona ki émission moko. Na chaîne moko boye batilo miniature wana muto wana fandele la lobby trop. Oui. Maman Sierra pourquoi boye bubu? Pourquoi basala nzambe balinka kotake yo? Pe batie na photo. Batie photo no wana liboso. Tonga na problème na muto. Na za na problème. Beti muto oyo o prier la ye. A mona daba bien fait on nzamba sali la ye à travers yo. Ce temps à mona ki na ba chaîne mususu wana bazo tia ba image na yo wana. Merci beaucoup papa Katutiban. Comment on a missionné avant la monnaie déjà Nzamba ebisakinga. Ebisinga si Aramboyo Bitumba était le ministère na yo. C'est vrai. Donc Bitumba était le ministère. On est salengé le côté. Tant on a yoga qui yango mbatuba na ngato maman to moni bwenga na binatali yango te. Mais na comprendre na ngana kumisi Nzambe. Parce que c'est un bitumba suko et télémine ministère na yo et na zone mon appel bitumba wana et télémaki alors tant au sala papa maman c'est ramboya répondre à na été à toi bandiko fin na yo bandiko sala tsoki nini okuta ndena nzambo azongi sanga nzambe wa azongi sanga fsinga c'est ramboya kende na tindi yo ngana sala makamu selon mutute attends mutole maman c'est ramboya senga mbongo sala na sala o nzamba tindinga. Ce que je vous recommande, c'est que vous avez papa qui a tout le temps. Il y a des gens qui ont fait des choses. Il y a des gens qui ont fait des choses. Donc, c'est un peu ça. Tout ce que vous avez fait, c'est que l'église est même en Néo. Tout le monde a fait des choses. Si vous avez un problème, vous avez fait des prières. Vous avez fait des choses. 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 Vous on les a baptisés, cité partout bas koufi, bon qu'ils servent là-bas on va prier, même Bible le bina biso enterre les morts, laissez le mort enterrer leur mort, biso bateau bon moi et toi tu vas entre biso bateau bon moi, comme ça prière bas koufi, au moins t'es qu'on a payé Esa quelque part. Quand yo na ligne dans son abo, Esa manque y a connaissance, quand il s'atte oh yo yebi, non ligne net oh on a yebi, na ligne car papa tiba on est dans abongo, ayeba oh Esa na carte à conscience nanga. Église il y a tout monde à babenga ngo je crois tcholé. Muta même photo ya mwana na ye. Esa doctrine té. Esa doctrine té. Muta ye na photo ya ndeko na ye ya mwasi ya mobali wa kufa ye ko sengele mawana nzambe. Muta sa kufa o sengele mawani mama na ngato za clair. Papa parce que mon bande ko bazola na biso et belé pe baza oui. Bazola na terre ko analiser ka maloba to zo. Oui. O moni le lo YouTube e koma olobi le ka mobo e lobi na ba capture ba tiena ba statue. Oui. Donc olobi na église néo bazola ba photo à chaque année. Oui. Bazo sa bele la ba we ba nini o ya mama ya papa bible pe kisi biso ko sa ba prière pour na ba terre ba photo bikeko ko sa bele pour na biloko wana ni esa doctrine au moins tere mama quelque part ba zo encourager loko yo bible zo bo na lingi na lo babo e papa boy buka sa merci pour na question outi ko tunanga est-ce que yo biso ki liwa esa nini esa séparation ya corps na âme donc nous autres on est kufaka. Mais mon limo ya mutu e kufakate. Yango moni bande ko na biso ya neyo bazwaka tan ya ko bonde la pona bande ko na bango o bakenda na mboka ngamba. Eza na mutu mususu pe o ya yebi na yango te. Mais alinga lobe est-ce que neti na monde ya spirituel na monde spirituel. Eza na batu o bakufa bakenda na bande ko na biso o bakenda na mboka ngamba. Asala ki mutu lokola ngana yo. Lelo soki mutu wana kufa eza kaka am na yende kabwani corps na yende kabwani na am na ye nzoto wana nde ekufi ezongi mabele me molimo na ye ekufite e mutaza na pouvoir ya koboma molimo ya mutu eza c'est Jésus Christ de Nazareth eza na pouvoir moko tatando kya bomio otika la osimba molimo na yote alors eza batu msuo ba do comprendre est-ce que ba yebi yango eza na mona musala nzambe mususu. Au monde a bandi ko finga même na commentaire bible pe ki siko sala boye il y a des bébés baba bébé spirituel pe bazali ezala mutu muso se la nzambe oui a bonde la pe pona batu ba obikate ayebite nini o azo sala to ayebi procédure te mama siramboyo oyebi ke ba prophétie na yo ekota ka tourbillon na ba famille hein. Ba te belé ba pe sa ba prophétie le karanango hein. A pe si prophétie le ki mais yo soko pe si prophétie. Yangwana to lino to vanna non place à médium. Oui. Médium. Est-ce que na maramwa nzambe to tali pena bible boy to vandi to tali maramwa nzambe. Ningi papa Joel Tibangwa te yaka. Espace à médium ezawapi. Médium.
mais Dieu mais ça ma cambo oh tout le monde ça ma cambo ici et ça bon ganga pour na mamanza ben na ébité pour ébélé parce que mitungi ça na le cambo étali médium aux os solo na ba mort y a moi na tico pindolé libiso le cambo y a moi toli toko ta kamba moi quoi oh expliquer biso limbolé la biso vraiment toi ébana bande kuba ola na biso médium c'est la première fois na yo Congo ah on a Congo oui c'est ça. Même si tu fanda tu te oses collaborer na Congo na tu yoka te mutuma bibinga na za médium directement maman siambo yo ayé alobi ya za médium na hibite médium na makama nzambe. Merci merci beaucoup papa Katou Tibang eza manque ya connaissance oyo bate belé bazo comprendre te donc même na kata bible batumsu ba koloba ke ndenge nini makama na bible eza grâce oyo batumsu ba baza na ngote yango nzamba te yango kati ya mama Siara Mboyo tozongi na bible tangu Jésus atikala ki na mikolo misatu po akufa tomona ki prophète Élie na Moïse bayaki koyebisa ye ke na sima otikali na mikolo misatu ozo kufa. Mais bazalaki déjà bato esi bakufa. Ndeko mususa na moni ya komela bi mama Siara mais bango bakufa kite. Bakende ki beza basali ya nzambe o babande ko sala nzambe na bosolo pe bakufa ki déjà mais mzoto na bango nde kufa ki. Mais ba am na bango e bandaki ko vivre. Donc ce qui mutu a comprendre makambo il faut azala grand na spirituel. Donc ce qui a bébé spirituel atato bandiko te même basala nzambe basala ngabe miso bafinga. Donc ce qui a grand na spirituel a comprendre. Ce qui mutu a bébé spirituel moi basala nzambe bafinga nga. Ce qui a bébé spirituel article le comprendre makambo te. Ezala ba prophète musu moni bible ndenge za boy. Ezala ba prophète mususu o pe basala ki ba miracle mais ba kombo na bango na kati ya bible ba komate. Ce qui poke na na la Bible est bande qu'on a vu sur l'islam. Coran, oui. Et ça, ma cambe belle, oh, bah, comment la Coran, mais la Bible est athée. Et ça, ma prophète, oh, bah, ça la rappelle, bah, miracle. Na Coran, bah, comment la bango, ça, mais la Bible est à bataille en haute. Oui. Donc, ils ont un babylon comme souvent, on attend la Coran dans un musulman, mais on attend la Coran. C'est vrai. On a la boutou, on a la tigala, on a la cour, on a la otan en école, il y a un musulman, on a la prière, on a la bandit pour prier. Donc, bismillah, irakman, irari, alhamdulillah, irabil alamin, irakman, irari, malik, yaoumidi. Iyakana abuduwani yakana astari Edina sirotol mustakli Sirotol lazina anamta wala iri Rairi maridubi wala doli Mama nangasi ara pardon Eza na bali Obayi singa pardon mama pardon Bato bato ba misil Balandi makambo na lobi na ki arabe Eza bible To touche poena ta ba misil mate Mais je sali bande konanga ba musulman passe na ape na ba famille ba oncle ba koko nanga ipe baza ba musulman enengana lo baboye yo ozote ya yo za ngambu ya christianisme oza chrétienne bato ozo kamba bato bandimela Yesu lokola mokonzi pe mobiki si mais na islam bandimela Yesu lokola prophète au moins te tango yo za wana lokola osangisi o embrasser deux religions la non ezate ke na embrasser deux religions te na bozo lo misa bato mi na bi eza non eza bongo te muto a comprendre makam na lobi o ya za grand spirituel mais on a ça bébé spirituel ndé na auto le bana ba pasteur ba finger wana na ba o ba sala ba mission ba tie miniature nanga parce que baza ba bébé spirituel muto a grand spirituel ayebi makambo na loba ako et ya de bébé eza ba prophète mususu oui ba sala ba miracle na bible ba komo na bango ezate eza pe na makamso ko mama na coran na bible na biso ezate mais na coran ezali eza pe na makamso ko mama na bible na biso o papa Katou Tibang, au moins Bible. Oui. Au bébé sa vie à mon tour, na Bible. Quand on a simbi Bible, boy. Na Bible, carabou. Quand na Bible, on a simbi boy. Ne mon aramutu mususu. Ezan a bate belé ba sala masumu. Ba ebi si e ke asali likambo ezan ma bébé. Ba ebi si e. Poton ni ma kepe na papa Katou Tibang o sali likambo te sote Bible. O sote ka Bible o bébé si vina. Ka Bible aussi. Ka bo. Bible o. Oh. Na kata Bible o muta ko bela libo ma muta luka salo ma bé. Pe o tanye liye ba verse o ezan a wanzan ba frappe ye. Bato musuba benga mama Siara Mboyo azando kaza marabu aza boya za bayebite po bayebi spiritualité te so bayebi spiritualité ka le loko esimbi o eza munduki o eza peke soki muto aye pa na yo o ya yebi spiritualité akoko ya pa kufi na bible osimbi donc muto ayebite bible za puissant elle na bato mususo ebele bazolandanga papa Katou Tibang ba bebi sa ba vina bango asali likamo ba ba musa batu
amoni soni son abina onandi magali kambo ezamabe babiso oseli kambo te bible ngo to fongoli to sauter sauter bible Ntwanzini a sauté bible a sauté ba mer rouge au tamboli likola ba de on dit mi on lata mabe mako boye likola ba des au tamboli do oyozo mona sauté a ah na sunda belimbi sanga ok zero yo sali au sauté ba mer ezana ba tebele ba bosala yango numéro maman serambo eza affiché au sauté bible on dit mako même ikombo nzambe mutozo kata chrétien zo banga te pona okata nzambe Azon ni masali mabe moko ben nzambe na sale le côté alinga jire nzambe na makambo ayebi keza lokuta mais lokola moni nzambe wana frappe ete au sale ngo mais ngai mama serambo na ndimela Yesu lokola mokonzi pe mobikisi amen bon yenda zongi sanga na mokila bisi ya rambo yo na tindi yo kende ko bikisa bana nanga kende ko bikisa pepe de Dieu bato baza ba problème pe sa solution ba problème na bango bato baza ba problème a mikanda ko bota kota makam ngai de na sala ma mambo za ngai te na sala ngai te na pe sa bino exemple mke papa katu jo musu ba benginga na butu ba bisinga ba iner Moi, je suis un bon de la peau, je suis un bon de la peau, je suis toujours dans la maison. Or, je suis un mariage, je suis 5 bouteilles de masanga, je suis un bon de la peau. Je suis un bon de la peau, je suis un bon de la peau. Je suis un bon de la peau, je suis un bon de la peau. Je suis un bon de la peau, je suis un bon de la peau. Je suis un bon de la peau, je suis un bon de la peau. Je suis un bon de la peau, je suis un bon de la peau. Ndeko na komi na zemi na 4e a sali fois couche 4 fois na bando landele ba prière. Jour passe robota na 2h du matin. Moi je bal na benga bandi ko lela na bon marché. Alors bi mama sera koto moyen te passe bandi boy boy. Na epsi bango to za pongye le kinga na lali. Na oki nzamba ze bisanga lo bi sera. On avait dit déjà fatigué na bia na oki te na oti ngomba na lembi na tamboli pe mingi bona pe mananga na. Na epsi ndeko na oyana tongo. Na oki nzamba zoye bisangai. Alobi makambo yo salaka, eza yote muto salaka yango. Nga nzambe nde muto na salaka yango. Kozo nga na zongisa kyo na mokina, tinde musana tinde kyo kende ko sala yango. Koloba teke oze ya kolemba, telema kende 2h di matin. Na yoka lokola ba beti nga mbata na litoi, na oka, don, somo kwe na sutuko, sutuka na osutuka na papa Joel a sutuki. Orke papa Joel pa bandeko, priye zagi na priye, ndegi na osa ba mouvman na lali, ya bandeko mona. Aye bisinga nini na bisi papa tana moni boye singa te matokende bisika za l'évangéliste et Joël de Nazareth na pesi ombote papa biso pesi ombote papa a démarré mutuka na butu wana te bandokete tala siko ndenge oyo ka bazo ba ke mama se rambo ali ka bambonga batu to komi na nzela to kutana na ba criminel ba auto sacri ma sa se zobeta to tika li 0 mètre to koma na bonde ko ba soda ba kangi biso Papa je la bibotika nga bibotika mosi nga kende. Baboy na comprendre ki zamba bi singa lobi ya nga ba soda normalité. Baza ba soda e society wana, mais esprit o ekoti bango po ba sala makambu wana. Eza bango te. Nzambe beto bande ko bonde papa je la bi ko to pesa bango sumbongo te doka to te si bango ba zo mbongo to za nga ba boy banda ko prier. Nzoka nde ba bimisi ba bambeli ba sala la fille césarienne. Na si bango ba sala ya césarienne te. Tolongo wana totiki mutu katokele papa Joel makolo makolo to wandoki mambangu. To komi na bondeko dorte mora salaki wana abita ngo okota te. Ozo mona siko babitumba ngo. To ye kokota na kati hopitali wana na bonde lipo na ndeko wana senga ka amai. Dorte abandi ko tomboka deja. Siko lokola talaka nzambe. Zope sa papa Joel akota rite ju wana ingana kota te. Lokola bayebi da papa Joel o seksa kabito babandi ko ko seka na papa Joel na koti. La fille a botti mon opération sans cicatrice. Ba docteur ba yamba mon sans bagan. Donc oh yoka opération sans cicatrice. Ndoya mama si arambo yo mkomsu ba le bato bata la statine nga na postara epe mingi. Pour le moment ba dans celle na pesi ba mbote bisika bazali. Donc les a facilité. Vraiment mama. Donc on a ba obstacle to kutana ngi na le jour là on ko ta ko bi oh mais ba ka nga ba komi na ko torturer ngai ba komi ko silika yo mo si ozama le ba mabebe ba yebi oyo. Zana adage mouro baloba, mes œuvres parlent à ma place. Ce qui n'a utilisé phrase oyo, cela veut dire ce qui m'entend ça, mon salanzambe, toti kaka, ma critique, moko ezanga forme. On a des jalousies mal placées, on a des critiques mal placées, on a des blabla mal placés.
basali na nzambe oyo tozo salaka ba critique entre nous mama siara mboyo azana e muungu na nzambe oyo nzamba tinda sa mosala mwana musala bato nzambe a quoi sert au combattre ye tant yo zo lingo désorienté ba na nzambe oyo balandaka ye o bazaka simana ye o balandaka ba directive nzambe alobelaka ye na sima alobelaka bango na simana ye tant bino bozo lwa bo désorienté bango po bo bénéficier ni quel est votre intérêt siaramboyo prophétesse oyo nzambe afungola miso po amona ka pe abikisaka bana nzambe peuple de dieu o bazala mikaka tano bazala bokangami bitumba ya ba famille bino mo boyoki ba témoignage ya ba risque o ya sibisaka ya ba problème na ba lien na biso ya ba famille vraiment totika na ba to nyoso bo botika li fidèle na kolanda mama siaramboyo na sengi na bino bo s'abonner li susu massivement soki botali bonjour occasion à côté émission oh bon partager en gros bon partager na ba Facebook na ba compte na bino nyo sur les réseaux sociaux bon s'abonner massivement na siramba bo zanga te ya kozwa ba résultat et tant vous s'abonner kené na cloche de notification au cliquer au remont na ba message nyo sur ba nokota chaque fois to kota ba émission leader kato un mot pour na to komi vraiment vers la fin pour to sur la sous na mama siara. Oui mama siara, merci vraiment pour na l'invitation, oh, comment répondre, venant bisu na kati ya plateau, oh, yo, bike bananza minoso, bolandi yango, merci na bino. Mais dernière question, za pour na to chité mama siramboyo. Oui. Na yebi ke oza musali ya nzambe, oza reconnu na kati ya mboka oyo. Pour mon rappel makambe belé, ba dimension minene na kati ya mboka. Mais mama siramboyo na lina tout na question. Awa na Congo, okotenga la biso pasteur moko te. Oh vraiment, Oui, peuple de Dieu au Zobunga, mais maman, ce qu'on peut s'abuser, on effisque quelques personnes au Yo Yébi, c'est la Ranza, mais la Ningé à Zoué. Ningé Longoba. Ningé Yosali, maman, si elle a tant de mal à droite, ou à Salé la Ranza, mais vraiment à solo, il peut tanguer la bisou, bah, ça la Ranza, mais au Yo Monaka, on ne s'en pas l'accès à la révélation, on habite, au Yazo Salam Salam Alam, au Yazo Tamar, au Banganza, tout l'ingé, au Tangé la bisou, bah, pour la bateau, pour la Zolanda bisou, bah, comprendre, peu que Maloba, au Yokoloba, et que ça la rompe mal à maman, si elle tant que maman se rambo dans zonga ki na mokili na senga ka na nzambe na bisi nzambe po bisika to kutana ki na makambe bele bisika auto bande ok moni biso bana basi oko ke na eglise ok place moko boye yo ke pona ensemble la nzambe mais makanisi ya pasteur e komi ndenge musu se pa na yo. Oui alors donc na ki ko bonde la nzambe na bisi nzambe fongola nga misu ola kisanga basali na yo ya solo. Oh, bazo tambo na kobanga yo basali ya nzambe. Oui. Oh, keza ke place ni na okolo bakele lona kende ko sambela. Nzamba talisa kinga ebele. Pe ya talisa kinga yi pasteur Jean Kabongo. Pasteur wana na nakuta na yete na pese mbote. Me nzamba tangela kinga kombo na yepe. Talisa kinga yi aza handicap. Atambo lara na velo. Oh. Eglise na ye eza na pompage. Donc, na nzamba yi ko talisa nga lisusu pasteur Walesa. Nzamba ekota lisanga lobitala mosali na ngai ye. Donc baza ebele mais oyo nzamba talisanga oyo na yebi pe ko baza rekoni. Donc oyo nzamba talisanga na oloba makambu oyo nzambe as donc na zonga ki na mokili nde ya talisanga oyo na senga ki ya talisanga. Donc baza ebele loka bo bisinga na cité de kombo ya deux personnes to moko ya ona tangeli bino ya. Ok, vraiment, maman Siarambo yo, to sepeli vraiment na reconnaissance na yo, na kotanga basali na nzambe, oyo nzambe ya moni sa yo, et linko loba te ke, maman poni. Et puis non, na kutana na pasteur Walesa te. Oh, na kutana na ye te, poto mso, ma akutana na ye, ba ye ba ni, so yo hola na video, oh, na ye, na kutana na ye te. Na kutana na ye, na TV, na mona kaka na bashed, na ye ndenge mambu, le kaka. Bon, pasteur, oh, lo bili. Pasteur, wana pe, Jean Kabongo, na tika la romo na ye te. Oh. Nzambala, kisanga ye, ebisinga yepe azamo sal nanga donc atambola na vélo atambola na vélo na babekite na vélo mais en église ya munene pasteur Jean Kabongo
vraiment. Merci beaucoup. Na bana nyoso ya ministère ya Kambaka. OK, merci beaucoup. Na yebike bozale belé bozota la biso. Pe mingi boni tuni émission oyo tokoba nozongo journée na journée. Programme to repesa bino bo lemba yango parce que to bito tie bino chaque samedi bo zana besoin nango mercredi eza ma émission oyo maman to yamba kay selon directif ya Saint-Esprit so Saint-Esprit lo bito yamba lo biso to yamba sous lobby donc to ba no yamba mingi par rapport ya ba directif oyo nzambe ninga zo kumba muumbu na ye vraiment na pesi pe mbote na ba sain nzambe o batali émission lokola maman pasteur oya lan oyo pe akamba kangai place na sambela ka maman Odette mukuna ebende na bana mire derrière mobimba na pesi bino mbote pourquoi pas ko pesa papa Joel Chibangu mbote place azali mosai na nzambe na pesi ba sain nzambe nyonso ya Congo ba mbote na bino ya bien na mabe o bino moko bo ebi ponga na ebi ko detecté nzambe ye monda ebi ko detecté na pesi bino mbote maman mo de la fin na bato o batali merci beaucoup. Merci beaucoup papa Bukasa, merci beaucoup pe na bandeko bo bandaki na biso ne bandeli ya mission kino na suka to pesi bino merci. Merci na basala nzambe nyonso ya Congo, nzamba pambula bino. Merci pe na bandeko nyonso o bo disposer temps ya kulanda biso. Donc au numéro maman Serambo eza affiché. Yonde ko ozolanda nga ozana problème nyonso ezo tungisa yo. Olobi mama Sierambo na kata ndaku nanga na zana kimia te. Olobi mama Sierambo yo likambeta likobota nanga libala nanga mikana nanga yanga bakenda nango wapi. Donc el mama mama Sierambo za afiche okobenga tokobondela nzamba opesa biso ba directive kaka ndenge bandeko wana ba otato la monnaie na nzambe na yebi yope otato la monnaie na nzambe wana partout bozolanda biso nzambe apambola bino na kombo na Yesu. Numéro maman Sierambo est affiché. Oh, on a problème au lingo, c'est poser ma question, on sait lingo comment. Numéro est wana. Comment donc toko s'abonner pebo s'abonner la chaîne Nabino o Bourbanozoa. Ba matière ya malamu, ba question ya malamu. O ba bonda ko za ba prière, ba délivrance. O eza ke o croire nango sambeli, penzamba sale lio makamba minene na kata prière. Wana bo s'abonner la chaîne Nabiso massivement Sierambo. Abonnez-vous massivement na Sierambo TV, Joel Chibangu, Emo pona batu na biso mwambo te ningi za bakaka. Merci Bob Bukasa, naibi ke bolandi émission de partout na pesi bino tu mbote, naibi ke na Tirke na pesi Sandra Chibangu mbote, naibi ke ba question oyo osenga ki pe okoma ki obenga ko bino to tu na mama Sierambo yo. Mama Sierambo ye yo to poser ba question to lobi o esenga to loba pona lelo bye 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 bye.